Ah, c'est pourquoi lelo na zolo bela na troisième groupe ya bandeke wana ya ba wazo wana. Troisième groupe tango kweya ki bien aimé dans le Seigneur. Tozo mona ko kweya na bango to moni bango bato. Balati propre na ba mituka ya chef basi na mibali. Et tant na tali bango plus par ya bato bazala ki plus âgé. Je vais expliquer pourquoi. Mission à Bango Zakaka, Basala qui Numba. Mission à Bango Yangwana. Yo koko kanisa ke ozo sala bien. Obimina mama wana. Akabi yombongo fulio. E makamwana na mona kango mingi eza troué pa bande ko ba musicien. Maman, kobuka na te yo kali solo Maman Jusnovitz, yende coach ya loposo ya nzoto na bino. Ayena bakisi, ozo traité ba tempo, banduta. Bobo kona nenge na nenge opesa kambindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino Loko la poche des yeux, ride na elongi. Vieissima, o profite na cash ne okoma kobo melongi. Okoma koke la nzoto na osoni. Kobuka na te, luka kaka Maman Jusnovitz, okozonga leke leke. Mwete mwete. Kou, maman na ngaye. Babi maman Jusnovitz azo soigne nyo so etali lo posu yon toto na bino. Yon mouto bete la batampo. E sala keza mwete si la kate. E lo nye nzuluka. E koma loko mouto batu mena depo makala. Yaka pote bi dokte azaka kamoko. Kocha azaka kamoko. Kozoe eza na ngo fasil. Azape na Facebook. WhatsApp. Basit nyo so internet. So ki yon ngozo wa produ na e. Livrezon na ngoza partout dans le monde. Tobeta www. Jusnovitz.com Azoce la paix contributive. Tobenga biso awana plus 44 74 24 025 737. Nabwaneli lisusu plus 44 74 24 025 737. Balapa. Si bien aimé dans les seigneurs, Balandinho sur une nouvelle tendance. Na pesibino mbote. Les arts prophètes Félix grâce les jeunes lions, au Bomessa donc au Landa. Mais encore une fois, Toleki, on a parlé de la part du Seigneur, n'engue Bomessa na Koloba. Aussi longtemps que Christ a zongi na noté, nous sommes là pour parler de sa part, transmettre les messages qu'il nous donne, afin que peuple Azala est édifié et peuple Azala préparé à sa rencontre. Na pesiba na nzambe nyonso mbote ba obalandaka chaîne oyo partout bozali na Afrique, na Océanie, na Asie, pe na Europe, na pesi na Amérique, na pesibi no mbote. Particulièrement na pesi pasteur Jean Bertil mbote na France. Merci pona ba conseil bo pesa kabiso pona ko travailler, ko servir nzambe na sincérité, na crainte. Merci beaucoup. Merci et pas à papa Jean-Pierre na Canada na maman Solange. Merci pour notre soutien. Nous sommes sala conseiller belé au pesa kinga lobby na ozo bongisa pour na kosala makambo na o Italie évangile nzamba pambola bino. Merci beaucoup na pasteur Guy Mbonda na Belgique nzambe apambola bino na église Mobimba. Merci et pas à bana nzambe nyonso oyo bazolanda biso maman Rose Nteko nzamba pambola bino. Bien aimé, ça fait un temps oyo tolekaki awa tolobelaki sur message oyo kolo apesaki biso ndenga mesana kotinda biso koma Satan azolinga asomba ba ame ya bato bao balanda kanga bayebi. Nalobaka kaka ke Satan na yebi ke mikolo na ye eza muke ba okanga ye pendant 1000 ans sima ba okondane ye azana posate azala ye moko na condamnation wana. Satan azana posa azala condamné na bato ebele. Satan azana posa azala condamné tango okende enfer tango ba ofongola enfer mokolo wana ba kobwaka ye na enfer azala ye mokote. Azana posa azala na bato ebele
ndenge Yesu azaka na posa bato bazala ebele ya kondima ye ba hériter vie éternelle Satan ape azaka na posa azala condamner na bato ebele maintenant ça dépend ya mutu ye moko asala choix na ye soit tu crois au Seigneur tu abandonnes la vie de péché pour la vie éternelle soit tu restes dans le cas du diable commettant les péchés il y a ndenge na ndenge pour osa la condamner et longo na ye bien-aimé ba o balanda ki première partie to lobaki que ko lo la ki saki biso na vision ndenga bimisa ki biso to moni bandeke bazoya ba groupe ya bandeke ndenge na expliquer ki l'autre fois bandeke mususu ya noir bandeke mususu ya bondenge na expliquer ki yango bandeke wana tango bazo kwe ya ba groupe ya bandana expliquer ki groupe ya liboso bazala ki batu tango bandeke wana ba kwe na se bazala ki nde batu bazo kota na hôpital na expliquer ki bazala ki banani mission na bango ezala ki nini mission na bango ezala ki ya kozua ba ame ya batu a partir ya ba hôpital na tango ya ba consultation prénatale na temps ya ba maternité musala satana pesi bango mission satana bien aimé ba o balandanga kala l'autre fois na lobaki que satana za organiser kandenge gouvernement ya mboka ezaka organiser kandenge tata nzambe azaka organiser na gouvernement na satana pe azaka organiser na monde satanique na monde ya occultisme ezana ba rang ya batu ezana ba marabout ezana ba féticier ezana ba sorcier ezana ba sataniste donc batu wana bazana ba niveau na bango wana ezapona monde ya batu na mokili na planète terre ce qu'on a monde spirituel satana azana 5 groupes de démons azana 5 groupes de démons apôtre Paul ndi a expliqué yango bien azana 5 groupes de démons wana na monde spirituel. Sko les démons là ndé a partagé yango bazo travailler na ba humain. Bazo travailler na ba humain ba ezana ba démons mso zui mutu et comme démons ya sorcellerie et pesi mutu kindoki. Mutu azana sorcellerie a travailler ka en chair, ta travailler na esprit. Esprit wana certains démons. Démons wana za parmi les 5 groupes de démons. Oza marabout, oza magicien azo travailler selon ba démon au satana apesiye a travailler na bango ba occultiste bazana ba démon na bango oyo satana pesi bango po ba travailler na bango et chaque démon azana mission na ye et pa ya mutu oyo azo travailler na ye ezana mutu muso azana niveau ya loge azo travailler na démon moko mutu muso azo travailler na ba 5 démons mutu muso azana déjà na 12 démons mutu muso azo communiquer déjà na 1000 démons voyez-vous. Donc ça dépend ya baron ya batu. Alors kolo ala kisibiso ba ndeke bazo kweya ba ndeke bazo ya ebele tango ba kweyi na se tozo tala na zo mona bazande batu ba médecin ba lati bilamba ya ba médecin wana na lobela ki ango déjà. Deuxième groupe kolo ala kisibiso ba ndeke mususu zo kweya tango ba kweyi na se ya mabele ba baluki ba komi bato mais bato chose bizarre j'avais trop insisté là-dessus na émission wana le kaki na lobelaki que bato wana bande wana ba koi ba komi bato bazalaki na bilamba pastoral no bazaba ba pasteur bazana misale ebele na ba église ya kosomba ba âme kozwa ba âme ya bato ba kotaka na ba église na bango ko tekela ngo satana ko pesa ngo satana au retour satana ko ko pesa renommé satana ko ko pesa ye mbongo ako ko pesa mituka na meka ki pe ko expliquer awa na Kinshasa na biso ke il y a de pasteurs on kolo ala kisinga na ba église na bango baza ba sataniste na meka ki ko pesa ba adresse quelques adresses ya esika ba église na bango ezali. Je vous avais dit l'autre fois que naza na kati ya kosenga nzambe nzamba pambola bandeko nyonso babenga kinga bakomela kinga balobi tozo sambela nzambe a permettre yo otanga bakombo na bango bien aimé dans le Seigneur na expliquer ki makambo ebele na vie sacerdotale
na vie pastorale musala ba occultiste ba pasteur ba zo sala na ba église na bango musala ba occultiste pasteur ba zo sala soki pasteur a komi occultiste azo imposer yo loboko azo zwa étoile na yo a boaki yango epa ya satana azui âme na yo a pesi yango satana a transmettre les esprits impurs kati na yo. N'oubliez pas, la Bible dit l'homme donne que ce qu'il a. Soyez pasteur aza sataniste tango zo imposer yo maboko azo communiquer kaka satanisme o yaza na ngwana. Soyez pasteur a komi mutu ya lukuta tant qu'on veut imposer yo maboko zo sambela pona yo azo transmettre kaka milimu ya lukuta soki pasteur aza impidique azo sala impidicité soki asambeli pona yo a imposer yo loboko azo transmettre kaka milimu ya impidicité c'est pourquoi au komona ba église ebele ba chrétien baza ba chrétien tant qu'on baza na église mais libanda ba impidique au mona chrétien ao lata ba jipe ya mikuse ao lata ba singlet mabele libanda au monde chrétien au latin donc impudicité est commis et zo battre record c'est pourquoi lelo na zo lobela na troisième groupe ya bandeke wana ya ba wazo wana troisième groupe tango kwe ya ki bien aimé dans le Seigneur to zo mona ko kwe na bango to moni bango bato balati propre na ba mituka ya chef basi na mibali et tant na tali bango plus par yabatu bazala qui plus âgé, je vais expliquer pourquoi. Plus par yabatu bazala qui plus âgé. Na moni ba papa mikolo na ba mituka ya bien, ba lati propre na ba mbongo ebele, na moni ba mama mikolo ba lati bien na mituka ya cher. J'ai demandé au Seigneur c'est quoi? Bango pe musala na bango ezanini. C'est alors que le Seigneur m'a expliqué disant au moni batu oyo omoni bato oyo baza bato oyo satana a pesi pouvoir satana a pesi mbongo satana a pesi bomengo au retour condition bato wana babi makana basi babi makana mibali une fois azo bimana mwana mwasi azo zwa âme na ye azo teka yango epa ya satana une fois mwasi ono zo mona azo bimana mobali soki mobali wana za na bonzambe te azozwa âme ya mobali wana azoteka yango epa ya satana et le Seigneur me fait voir que batu wana satana panzi ya bango na monde entier na Afrique baza ebele na Europe baza ebele na Amérique baza ebele na Asie na partout na Océanie baza batu wana mission na bango eza kaka basala kinumba mission na bango ya ngwana basala kindumba basala impudicité azana mbongo c'est pourquoi système ezaboy okomona ba jeune fille ebele bakomi kolinga batata mikolo basolo bakeno batata mikolo nde bazo fula trop batata mikolo nde bazo fula ba jeune mikolo bakabaka te ba jeune mikolo c'est tout un esprit et vous allez remarquer que tango bazo kende kokutana na batata wana bazo bimana bango au retour bazo pesa bango kaka mbongo oloko bazo sala wana c'est l'impudicité zela to tanga nanu verset moko ya Bible nazo tanga 1 Corinthiens chapitre 6 nazo zwa kaka nazo nanu kaka verset 18 1 Corinthiens chapitre 6 verset 18 écoutez ce que dit la Bible. Fuyez l'impudicité. Boki ma kindumba. Hein? Kindumba ba ki ma kayango. Soi kozo mona mobali moko boye. Yo za mwana ya nzambe. Oza mwana pa na binu. Ou soit oza femme libre. Obali na note. Omoni mobali mobo akomi ko approche yo. A propose yo biloko ebele. Po a sala na yo kindu bolingo. Obi manaye. Bible lobi. Fuyez ki ma. Kimaye frère impudicité ba kimaka yango impudicité ba kimaka yango oboko mona mwana mwasi mobo azo mikaba epa na yo mama moko boy azo linga yo mama moko boy azo pesa yo azo mikaba epa na yo posa na ye ezanini
aza na posa abima na yo c'est l'impudicité aza mwasi na yo te aza mobali na ye te bible lobi ke fiye l'impudicité kimbi makana ye wana aza mwasi na yo fi wana obima kana ye wana frère est-ce que aza mwasi na obali ye je crois que boko finga nga ebele je crois que boko critiquer nga ebele na ebi ke bino nyoso boko sala boy je m'en fous ata o sali na boy. Le problème est que l'essentiel message est que yoki yango. O yoki écoute yo. Que l'esprit de Dieu t'aide. Moli mon sang toi sunga yo o comprendre que to sa na période nini. Ni les autres salema na mokili. Bible lobi fiel impudicité. Quelques autres péchés qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Apôtre Paul a lobi bokima kindumba bokima kindumba ponani pointe masumu nyoso muto asalaka ezalaka libanda ya nzoto oh il y a multiple péché masumu eza ebele ba péché eza ya ndenge koko eza luku eza péché ko finga eza péché ko langwa masanga eza péché ko manke ba mikolo respect eza péché. Kozanga bolingo eza péché. Nyoso wana eza péché. Bible lobi boy. Nyoso wana eza la kalibanda ya nzoto. C'est alors que la Bible dit, mais celui qui se livre à l'impudicité, mutoyo amika baka na impudicité, amika bina kindumba, il pêche contre son propre corps. C'est-à-dire, ok, azo péché contre son propre corps. La Bible dit, mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Yo koko kanisa ke ozo sala bien. Obimi na mama wana akabi yo mbongo fulu yo. E makambo na mona kango mingi eza trop e pa bandeko ba musicien. Bandeko ba musicien bazana Kinshasa a. Mais tango bazo kende na poto, bazana basi na poto. Ba koko za ba mama mikolo aza plus âgé que yé. Problème na yé zanine mère wana fula kanga. Est-ce que tango fula kayo wana fula kayo vide? Afula kayo pona pamba. Afula kayo po abima na yo, obima kana yé aza mwasina. Na koko lo bati aza mwasina, aza makango na yo, aza ndumba na yo. Non to kenda ka poto parce que nazaka na mère mobo na poto, na momi mobo na poto afula kanga. Et yo pe mwasi musala mobimba na oyo ganyaka oyo salaka wana musala na yo za ko fula mobali moboy juste po abima na yo juste po azo sala na ye bolingo oso fula ye bible lobi fiye l'impudicité boki makindumba pwete masumu nyoso muto asalaka eza libanda ya nzoto me oya kindumba eza na kati ya nzoto. Ozo sala kindumba, azo sala la nzoto na ye moko mabe. Na ko expliquer bino pourquoi il pêche contre son propre corps. Satan a multiplié bato ebele. Eza na mibali ebele baza na mbongo. Musala na bango eza kobimana mutu, kobimana mwashi. Na yebisa bana basi moko na réunion ya ba jeunesse. Na yebisa bango. Sœur. Tala nanu obimakana mibali combien? Yomoko, ozakana mibali combien? Ozana bandal, ozana kitambo, ozana na ninyoyo, ozana lemba. Na telefone kuto komi ba kombo abrégé. Okomi LLL. Yomoko yebike oza junior. Azama kango na yo. Mususu komi MM, olobike oza mopao. Azama kango na yo. Mususu komi ka XXX. Mutu musa oyeba teke XX oza nani. Me yoni oyebike oza trésor. Siko tala, bango nyoso bimakana bango. Bapesa kayo mbongo. Siko tala mbongo nyoso mibali wana bapesa kayo. Mikolo bako mikolanda bapapa ya gombe. Bazana badipi ya minene. Musala na bango ezako linga kaka bana mike. Papa mukolo azo linga bana mike ya aja bana na ye. Abimi na ye, koma yo jene fi. Olongo laka bilamba na yo. Papa moko boye aji moko na papa na yo alongole lio bilamba omoni nzoto ya papa na yo. C'est une malédiction. Soki otangi levitique nzamba zo pekisa ke
okoki kozwa mobali waza mukolo te na age ya papa na yo usoto koko bizwa mwasi te aza mukolo na age ya mama na yo car aza mama na yo donc zoto wana za ya bo mama zoto wana zo mona wana eza ya bo tata comment koko mona zoto ya papa na yo c'est une malédiction Moussala ya ba papa wana yango wana Satan a multiplié bango. Une fois que azobi mana mwashi wana, comme je vous ai dit ça au début, Moussala na ye ke eza kosomba am ya mutu wana koteka yango epa ya Satan. Des fois bazana ba mouchoir moko ba utilisaka. Des fois bazana ba biloko moko ba salaka na nzoto ya bashi. Juste pour assommer étoile ya mwashi wana. Azwa étoile, il y a Kabelio $2,000, Akabelio $100, Akabelio. Mais aujourd'hui, Katina, il y a exact équivalent à $100 ou à Kabelio. C'est alors que na pesa na tuna ba jeune fin na réunion des jeunes, na tuna bango. Mobali obi makana ya mukolo wana. Ata Kabelio $1,000, okosala na ngwe lokote. Soki o remarquer bien, mbongo mibali ba pesa kabino wana. Ezaka kam mbongo akosomba ba forme. Osombi ba téléphone ya iPhone ya minene okomi kotambo na casque na matoi. Olati singlet na yo, olati soutien mabele libanda. Olati jupe moko ya mikuse mipende nyonso libanda. Est-ce que yebike nzoto na yo wana za esantu? Oyebike nzoto na yo za temple ya molimo monsantu. Comment okoko exposer yango? Okoko tambusa yango polele surtout bino bozana poto, bino basi ya poto. Na yebike boko finganga problème ezate. Bon mesana na bino ko finga to mesana ma finga na bino. Bino basi apoto ndenge bolata kawana. E bozo benga ba pasteur basambele po na bino. Est-ce que ndengo lata kawana ko lata na yona ku misaka nzambe? Ezana ba frère mususu ba koya kana masumu a cause ya abiyema na bino. Comment ko lata jipe suki awa mi pende nyoso libanda et puis on meti ba tatouage belé na nzoto. Siko zombi misango, siko bana mibali petango ba hotala, soki na molimo mosantu te, akitisa posa wana ya impidisite, akokweya. Do okweyi si mutu, na yomo kokweyi. Oh, Yesu abeti lisolo a lobi boy. Batu ya boye po ba vivre, ba beti saka bana muke mabaku, ba seduire bana mike, il faut kozwa libanga ya kiloko kangaye na kingo, kobwaka ye na ebale libanga wane koti sena se ya ebale akufa pona nini parce que azo séduire bato Yesu nga lobi yango na matie alobi ke yo muto ko isaka bato wana o séduire bato wana o ko isaba ngo na impédicité o beti sabango mabaku muto tale abanda ko kende na ye na nzela amonika chéri mobo ya lati mabele libanda mipende libanda atali bo ya lobi o chéri omoni a baluki atali omoni kandenga baluki wana Yesu alobi mutu nyoso akotala mwasi na misu ya mabe a commettre déjà libaku o séduire ye aza séduit a sali impudicité po atali ona misu ya mabe deuxième regard o ba yemba wana une fois que deuxième regard eza déjà impudicité siko yo mutu ya bongo Bible lobi il faut to kanga yo libanga na kingo toboa kayo na mai okufa c'est-à-dire ataba bwa kayo na mai charnel oyote mai physique oyemona na kate bakoboa kayo na mai spirituel okomone vi na yo kotambola te okoluka libala ekoyate okoderange basali ya nzambe pamba bino bokomi ko finga basali ya nzambe bino batu bofinga basali ya nzambe est-ce que bino boza basante okontrola deja vi na yo lelo masumu bozo mona mingi zaka ya ba pasteur. Et pasteur qui gagne à sali, pasteur qui gagne à sali, et ba pasteur ba komiko swana. Botika bango eza bitumba ya bankoi. Et tali binote, est-ce que yo vina yo tambusa kango bien? Frère, est-ce que vina yo tambusa kango bien? Est-ce que tu as déjà crié en Jésus? O sambelaka, oui. J'ai toujours dit et je le répète. Qu'aucune église eza synonyme ya kondima Yesu te. Qu'aucune église eza synonyme ya kobongo la motema te. Comme ma Bible, kotanga Bible, ko récite ma verset à Bible, et ça synonyme à kobongo la motema te. Kobongo la motema to mona kayango na bizaleli ya mutu. Ndenge Bible lobi ke nzete ya malamu ba mona kayango na mbuma nango. Comment yo ozo prétendre ko zala mona ya Nzambe, cependant makambo ya mokili otiki yango na note. Les désirs de la chair. Otiki yango na note. Ndengo zo mona ba musicien ya mukili ba zo lata yo pe zo lata bongo. Est-ce que lamba wane kokiyo?
elamba olatiwana ekoki yo po omoni Shakira lati na TV mini jipe moboye na moni rebo lati mini jipe chose bizana na bon année na silika ki makasi na kanda mo bilamba nyoso wana kobenga rebo. Pourquoi rebo? Parce que ba mona ki rebo beti nzembo alati jipete ya mukuche ao azo binezo tombwama e banze mona bazo tala yango na bana na ba parents. Et bilamba wana babimisi yango bana basi nyoso balati bilamba wana okuti mwasi munene tala mipende minene me alati jipe ya mukuche babengi rebo. Oyo wana bazo benga ye chrétien babengi ye mukilisto akenda ke église azaka na pasteur asambela kapona siko yoko yaka ko derangenga prophète nzamba salelanga boye na oluka mobali mobali nanga kiminga akimyo pona salité na yo pona buzoba na yo za païen civilisé qu'est-ce que mon nzamba ko kolata bongo pourquoi zo linga mibali pour zo linga basi ya mikolo. Juste moi, je suis en foule la caillou. Ozo la ke la maman be frère. Ozo nan moua na mouke. Oko ko linga basi ya age wanate. A ta basi ya age na yo. Aza moua si na yo te. Ko bimana ye te. Ko longola ye bilamba te. Ko longola bilamba na misu na ye te. Parce que aza moua si na yo te. A ta aza fiancé. Fiancé aza moua si te. Ce que vous faites, c'est l'impudicité. Bozo te ka ba amana bine pa ya satana. Je n'ai expliqué bine loko moko. Nasil sanan verset o. Natanga 19. L'apôtre Paul dit: ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous et que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Car vous avez été racheté à un grand prix. Gloire au Seigneur. Glorifiez donc Dieu dans votre corps. Dona banzoto na bino wana boku misanzambe atana elateli. Atana kotambola na elobeli banzoto na bino il parce que ozo dépendre ozo appartenir na yo mokote bible elobi ozo appartenir na yo mokote ozo appartenir na nzambe o asombaye bible elobi vous avez été racheté à un grand prix. Vous savez ce grand prix, c'est le sang de Jésus qui avait coulé à la croix du calvaire. Yeso futambe kawana yeso futama kilawana sombayo. Pourquoi yeso sombio afuti makila na ye yozo zonga na makambu ya mokili ozo zonga na ba péché kindumba ozo sala kindumba impudicité ozo sala adultère ezana basi ya mabala bazo bimalibanda bazo bimana mibali misusu ça c'est ce qu'on appelle l'adultère. Comment yo mwasi ya libala mobali ya libala ozana mwasi na ndaku ozana mobali na ndaku boti na bana otiki bana ozo bimalibanda. Tu appelles la malédiction na ndako. Atangu likambo ekoya ba pasteur nde bakokufa nango. Pa isambele pona ngai, to sambele pe solution monanite parce que yo moko avouete, oyebi masumo sali, oyebi bêtise o sali. So ngana osambele solution ezate, okobi kofinga aba pasteur ya Kinshasa, ngana detesta ka ba mama o babenga kanga na poto, ubia ba papa o babenga kanga na poto, oyebi sanga ke to sito lembi makambo akobe. So yo lembi vanda, vanda na ba demon na yo. Mama mo babenga lobinanga na bandaki na nkotalela yo na Hollanda yo na olukana no to bengi trop bato ba pasteur na biso ya Congo tozo zwaka ba deception. Est-ce que so bongoli motema? Est-ce que so tubeli masumu nyoso sali o eza a base ya makambo ano zanango frère tala mongo na yo ko corrompre nzambe te ata o pesinga $5,000 na sambela pona yo. Mais ceux qui ont bongoli moté maté, ceux qui ont tiki masumuté, ceux qui ont tout beli makambo salité, ou eza base ya oyo ezo komela yo, atana zui $5,000 na nalie, jeune lion na lié. Na sambeli pona okomone logote, pour finir au fin nga aventurier. Ata au fin nga aventurier, je ne suis pas aventurier, Dieu me connaît, Dieu connaît ce que je fais. Le grand problème c'est toi. Mbongo na yoko korompre nzambe te. Est-ce que mon avocat en présent? Bible lobi que zoto na yowa neza temple ya molimo mosanto. Comment qu'on soit temple ya molimo mosanto comme isango temple ya kindumba? Zena bete lebino li solo moko. Nazali na retraite na bimi avant-hier. Sota na bimi ki retraite ba 17h. Kolo lobi nanga bima. Tana komi na ndao na sokoli na bimi na démarré voiture na kenzamba na tunuza mena kendo nzamba lona kende bandal nzamba pesinga na adresse ya quartier na abalabal na numéro ya lopang
na kepe na carré mutuka liboso alopango on a tuni tuni tin na carré mutuka wana tana koti lopango moko bien lopango moko propre na koti soki trois voitures na kati tana koti na monika deux jeunes filles bayambinga ozo luka mama ngalobi na yeba kiteke zamba tindila kinga wana nini tana koba lobi mama est dans l'intérieur. Babengi maman na bango ayé wana une maman là bien aimé, une maman. Alobi na yika lobi non nous avons un client ici, pesa papa komela nga lobi on amela kalanga XL. Ba pesi XL ameli. Lobi non. Papa awa oyé ko luka chéri. Babi chéri ezandenge nini awa. Abandi ko betelanga ma solo. Awo moni ndenge toza boye. Toza na ba fille to tie awa. Ba papa oyo balukaka ba jeune fille ba oyo yakobima na bango. Okoya awa. Ofuti facture na yo. Ya autant de jours okosala na mwashuana. Ofuti mbongo awa. Ozwi mbongo wana. Ozwi mwashuana okena. Soki ofuti pona 2 jours okena ye 2 jours. Soki ofuti une semaine okena ye une semaine. Soki ba benga kabango ba petit carré. À part bango, tous ces pays na bas jeunes filles, bas jeunes garçons y a propre awa, bas maman ou y a bas maman ou maman Mikolo, bas moi député, bas sénateur, bas femme d'affaires, bas ou bas lukaka kobima na bas jeunes garçons, bas y a ka awa, bas zana bango, ngalobi c'est vrai. C'est alors que le Saint Esprit me dit, na litoy, fais grâce. Au moni pourquoi na tindio awa, pour mona makambo zo salema awa, tu dois transmettre le message. Finalement tout kunenda wapi. Et comme commerce, ba petit garine, ba garçon ba obenga bango ba petit junior. Oye kaka ba fouteli yo mbongo e pa maman moko bo et sali lokol établissement na ye, ba yende ako fouta yo par mois, mais yo bimi na maman wana maman mukolo, so ya za ya 60 ans, kende kaka longolela yo bilamba. Finalement tout kunenda wapi. Bien-aimé dans le Seigneur. To komi na temps ya souka. Yeso zo zonga kalate. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Abandonnons l'impudicité. Abandonnons. Nzamba pambola maman moko na Suisse. Maman wana betelinga li solo ya mibale ya bima na bango. Ebele atangelinga bako mibale msuba ba grand star ya mboka oyo. Alobi papa ndenge na bima na bango wana na zwa ba mbongo me na zana souvenir ata moko te. Papa ti age nanga ona zana ngo na balite na boti pete. Tangu tozo sambela na bandiko sambela pona maman wana na yambisi ye Yesu. Atubeli na salikiru dam nzamba zoe bisangake abimana musicien moko sona tangi komo na bato bakokanga abimana musicien wana ateka mabota ya mama wana epa ya demon na musicien wana se doublaka azana Kinshasa a se doublaka abimaka mi balé do ateka mabota ya mama wana tango mama wana zo kalisika zo bimana musicien wana nzoka zo bimana deuxième naye or deuxième naye aza demon tiko tango zo bimana ye. Maman, on a zo bete langali solo tant na banda ko bimana ye azalaki na endurance moko mibali ebele bazalaka na ngote. Na mona na no endurance wana te na mibali nyoso na bimana bango. Mais endurance na tant ozo tuna na zamba lo me wa banda ko bimana ye wana za yete eza demon na ye. So tango bimina ye mabote kangami. Nem nzamba pesi de take moko lotel esalema kibo esalema kibo esalema kibo. Balungwa ki na Suisse. Ba ma musicien wana a déplacé qui est ba kendaki na Londres nde sika makambo salamaki tu expliquer maman lobi oui je me souviens et salamaki bon ok to sambele maman s'est repenti to sambele pona ye to sambele chose bizarre tango na zo sambele pona ye na téléphone boli misanga na loba yango tango na zo sambele pona ye na téléphone. Ces masses nyonso wana ya mibali wana et surtout ya demo wana ces masses wana ezo kita mama na bilamba bolimbisanga ezo kita e baby si bilamba azo bisanga papa e loko zo salemela azo bisanga na telefone e loko zo salemela nga awa eza ya ndenge nango na lobi nini a expliquer nga lobi mama deliverance na yo yango wana deliverance na yo yango wana nyonso ezala ki bloqué lobi nango. Mama wana mobali moko zaki na ye akala mobali wana bala mwasi na ye akufwa abengi mama wana basololi basololi tanto zo loba awa bazana nzela avant hier bayibisaki bazana nzela bazoya awa po ya kosala libala
famille à papa on est ça maman on a pas famille na yeza ba ya kosa na bisa ki maman il faut obala selon la volonté de Dieu ba pe sa dot nyonso ba bénir yo na isso ko linga tobe bien aimé dans le Seigneur chaque fois na lingi na silisa yoka chaque fois quand tu as le rapport sexuel il y a la transmission d'esprit c'est-à-dire ce qui mobali azana des démons, 10 démons, voire ou autant de démons. Maintenant, regardez. Tangu ozo sakouple na ye. Ba démon wana bazana kati ya mobali. Ba koti na kati ya mwasi. E ba démon bazana kati ya mwasi, ba koti na kati ya mobali. Siko soki ba démon ya mobali wana izalaki ba démon ya pauvreté. Une fois au bimina mobali wana yo pe ko koma pauvre ou soit démon moi chi wana azalaki na ba démon ya pauvreté katinaye une fois au kobimana ye okomono zalaki na mbongo mbongo ko miko sila frère aussi bon remarquer déjà que obimana moi chi mobo obimina moi chi wana vina yo ko miko kaoka parce que il y a la transmission des esprits totanga na no bible totanga na no Romains 12 na lingi na chité Nassambe la pona bino. Romains chapitre 12. Nazo soit deuxième verset. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Tiens, entre parenthèses, je vais expliquer avant Nassambe. Romains 12. Totanga, Nazo Tanga 13. La nuit est avancée, les jours approchent. Dépouillons-nous. Wana 13, chapitre 13, verset 12. La nuit est avancée et les jours approchent. Dépouillons-nous donc les œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Je vais expliquer ça après. Nazo Tanga 13, verset 13. Marchons honnêtement comme en plein jour, loin des excès et des livronneries, et des luxures et de l'impudicité, des querelles et des jalousies. Jude chapitre 1, verset 7. Jude chapitre 1, verset 7. Jude Azakana chapitre Moko, verset 7. Que Sodome et Gomorrhée et les villes voisines qui se livrèrent comme est à l'impudicité et à des vices contraires contre nature sont donnés en exemple subissant la peine d'un fait éternel. Bien-aimés dans le Seigneur. Nous sommes tous à la nasse ya moi. Ezana lifuti nango. Ezana lifuti nango. Pour nous silisa, nous sommes à 1 Corinthiens chapitre 6. 1 Corinthiens chapitre 6. Nous sommes bandana verset 15. Ne savez-vous pas que vos corps sont des membres de Christ? Prendrai-je donc les membres de Christ pour en faire les membres d'une prostituée? Bon, yébite que nous autres on a bien les habitants, y'a nous autres y'a Kilisto. Apôtre Paul a zotou na lobi, na kozo habitants y'a nous autres y'a Kilisto. Na komisa yango habitants y'a nous autres y'a moi si y'a Numba. Jamais. Apôtre Paul a lobi, non, loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostitution est un seul corps avec elle? Ou yébite ke moutou a zo kouché na mwasi yandumba. Ou soit na mobali yandumba. A koma kanzo tomoko na ye. Soi ko kouché na mwasi yandumba. Ou kouché na mobali yandumba. Bokoma kanzo tomoko. C'est là où il y a la transmission des esprits. Parce que bokomi moutou moko. C'est-à-dire ba demo baza na ya oyo. Bakomi e pa ya oyo. Ba demo baza e pa ya oyo. Bakomi e pa ya oyo. Car, et tu le dis, deux deviendront une seule chair.
parce que eko mama ke bango mi balé wana bakokoma mutu moko. C'est tant que bo sali rapport sexuel bokomi mutu moko. C'est-à-dire moi sho obimi na ye wana oyebi famille na bangote. Oyebi balien ya epa na bangote. Oyebi ba demo ba kontrola ka vie na yete. Mobali obimi na ye wana famille na ye oyebi yangote. Oyebi ba demo ba kontrola ka vie na yete. Oyebi ba demo ba kontrola ka famille na yete. Alors tant que yo obimi na ye bokomi mutu moko, c'est-à-dire tu fais partie de sa famille. Ba démon bitumbo ezala ki ya famille na ye e ko koma pe ya yo ba démon ba zala ki ya famille na ye o ba zo tambola na ye ba ko koma pe ya yo oh so ki famille na bango eza possédé na esprit ya célibat ba to babala kate na famille wana ya mwasho obimi na ye ou soit ya mobali obimi na ye il faut obimi na ye ba démon wana ba ko possédé vie na yo o ko bala pété so ki na famille wana ezana mibeko ya célibat ya pauvreté. Il y a moins de bimi na yewana, famille na bango, pauvreté zo domine. Mobile obimi na yewana, famille na bango pauvreté. Une fois que obimi na ye, ba démon wana ba zo posséder yo. Vous savez? C'est pourquoi je vous ai dit, il y a la transmission des esprits. Et ça na ba démon mususu balata ka mutuka na habillement. Surtout ba démon géant. Tant on a oyali suna olobela, Genèse chapitre 6. Genèse chapitre 9, na ko expliquer yango. Ba demo wana ba vanda kana mapata ba kitaka. Po ba kushe na basi ya mokili oyo. Musala na bango ezakaka ba teka ba ame ya bato epo ya Satan. Bien-aimé dans le Seigneur. Dieu existe. Repentez-vous. J'ai fini. Je vais finir dans quelques minutes. Est-ce que tu peux croire en Jésus? Tu peux donner ta vie en Jésus? Sur la terre, nous sommes des pèlerins. Tokole kamokilo ekotikala. Yesozo ya kalate, souvenez-vous na message na pesa ya liboso. Alobi nanga naza deja nanzela. Na mona ki ba ange baza mobilisé po akitana bango na mapata. Est-ce que kokeni? Avec vie ozo mené. Sona te yo boyo ko finga, oko finga na yo, finga na yo. Eza vie ya Yesu. Maître nanga te ba finga ya sala miracle ba finga e. Même posa nanga et ça que mon thème na yo ezala toucher au se repentir. Je vais prier pour toi. Dieu existe. Et il est le rémunérateur de tout ce qu'il a cherché. Est-ce que tu peux te repentir? Mi bali boni obimi na bango. Tala vie na yo ozana nini? Basi boni obimi na bango. Oyebi ba vie na bango, vie na yo e komi ndenge nini? Est-ce que tu peux te repentir? Nzamba pambola mama aimé na Israël. Mama wana to sambeli na ye. Tant zo sala na ye prière ya 3 jours. Nzamba lobi na nga ke na zo pesa ye mbongo somba lopango. Mama aimé na Israël. Nzamba lobi na nga ke dans 3 semaines après prière ya 3 jours, dans 3 semaines a pesa ye mbongo a somba lopango. Mama wana banda ko se plaindre. Tant na sambeli to sili prière 3 semaines silité. Papa moko a bengiye ayebisiye ke fiancé na ye ayebisiye ke nazo peso mbongo somba mabele baso azoyebisanga ke basomi mabele na kinkole atindelinga dim ya mbongo wana atindi yango ka semaine oyo ya mona ayebisi mama wana omoni lopango basomi na kinkole eza onzamba ayebisaki ngate nzamba zo peso lopango na centre ville ya Kinshasa mama wana bandi kole na telephone mama is mama eme na Israel nzamba pambola dine me nzamba salaka problème tika incrédulité tika kofinga tika sabotage soki kozalaki déçu et pas basali ya nzambe kofinga nanu basali ya nzambe wana te tala no comportement nayo est-ce que yo moko tambola ka bien tia loboko na tolo na osambe la pona répétez maloba ona zo lobela yo loba kolo Yesu nayoki yo naza mutu mabe na tambola kamabe zotonanga eza temple na yo me na komisa yango temple ya kindumba na komisa ngo nzoto ya basi ya ndumba na komisa ngo nzoto ya mibali ya ndumba. Yesu basi nyoso na bima na bango na yebi bango te. Yesu mibali nyoso na bima na bango na yebi bango te. Na yebi te ba demo bazo kontrole nga sikoyo. Yokela nga mao. Yako kota motema nanga. Vanda nanga. Presence na yo na vi nanga. Ba demo nyoso bako kima. Bomo inanga na bonzi yango epa na yo. Esika na mesana kokweya. Sunganga na kweya lisusu te.
lisumu oyo kontrola kangai ona kokaka kotika te brisenga na kokaka kotika yango molimo mosantu kotaka tinanga sunganga tambwisanga na kombo na Yesu batele kimya na osambela pona yo mobake mishini moyo na menji nzambi wa nyuma ya ba prophète jino dia badi tumbishimo bonvu message uduamba ni loi ikundi na shebi kale mi bienu mi kunza kunzuna ni tokesha bunesh bikala mi kunza bu machine ni tokesha mi osa ya mikoko mbobo wa baba lo papa kama fuba manya ngende lo wabu ni ufumubi mais ils ont compris le message. Ils ont accepté de croire et d'abandonner l'impudicité. Na forme nyonso ya impudicité. Fais leur grâce. Pardonne-les. Que ta miséricorde tombe sur elles. Que le Saint-Esprit guide encore leur vie. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Et ça, prophète Félix Grâce, les jeunes lions, il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel. Numéro Nabisso, et ça, plus 243, 85. 289 42 44 Eza affiché na écran wana ceux que lingo contacté biso na WhatsApp Eza numéro ya WhatsApp ozana posa soutenir biso na émission na chaîne oyo benga biso soit benga papa Alain Ndele solola na ye otindela ye mbongo ako signaler biso ke bafuti mbongo ya émission parce que to continuer ko sala évangile que le Seigneur vous bénisse. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Partez la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de double mix à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel.